Bana na nzambe ban son peuple congolais sepela na pesi na lobino ba shalom, na pesi bino ba bonsoir, na pesi bino ba bonjour, na pesi bino ba losako, na pesi bino ba mbote mingi. Que Dieu soit béni, gloire à l'agneau, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur. Balandi ban son peuple congolais bana RDC to sepela ya liboso na pesi na papa dona nzamba pambola yo sepela TV bino moko boye bezali évangile ya moto na moto, évangile ya moto na moto. Bo na koloba nini na ngonga oyo eloko kaka na kikoloba na bino bana na nzambe bokota ebele bokota bo sabone yoka mwana RDC yo moto kozwa message oyo panza yango tinda la ba WhatsApp, tinda la ba Viber, tinda yango panza kotisa yango panza yango nazo senga na okuna papi kamwisa panza ngonga ekokinga mama na bino na yeko pisa bino kake nzambe na bomo il est Dieu tout puissant, le rédempteur véritable. Oya loba qui garde silence, je combattrai pour vous bino boko boyebi na koloba nini na koloba ke RDC bakonzi na biso ya sika na koloba nini en tête ya mwana na biso o babengi le président Eli Fachi asenga ki recommandation pa ya nzambe alobi ba mama na nga bolela biso nyonso ba mama na kati ya niveau international intercession jubilé to bondeli bandeko ba bolingo boyebi yango bana na ngai banda prêtaki serment a recommandaki pouvoir république na maboko ya nzambe alobaki Dieu tout puissant akata makamo yamona bana nanga sans plus tarder na bino biso ba mama na bino ya mibale intercession prière kolelela nzambe esili nzambe alobi sikoyo atelemi na yeli bino message bo banda ko sepela bana RDC toute tendance confondue mwana ya RDC mama ya RDC papa ya RDC yo yebi ke le tout puissant asalaka tout puissant asiasali yambona kota na message o tout puissant apesi biso nzambe alobi tala na mokanda na maloba na ye ya liboso apesi biso na Exode chapitre 23 tanga ngo mobimba histoire nzambe asali pona RDC za na Exode 23 banda na verset 1 tikende na suka mama sepela mama ya botaki mwana membe mwana 9 mwana libumu mama sepela mais siko suka ya makambo mama ya makambo on nzambe lobeli peuple congolais eza na mokanda na Esaïe 42 verset 10 à 14 na kotangela bino ngo sima ziana na pesa bino message boyebi kenga mama na bino na lobaka ngo toujours na senga nzambe la bolimbisi naza parmi bo bazalaki na kati ya kabala ya bozabolo pona destruction ya mboka na biso RDC nakanisi boyebi ba témoignage na mama na bino ndenge nini na dévoila secret ya diable ti lelo ça fait 23 ans nazo dénoncer échec ya diable nazo témoigner gloire ya Jésus-Christ de Nazareth ya mwana bana na RDC na ngina betele bino mwa lisolo mokela mbango tozalaki na sena kobenga mama na bino siko tobimi nazalaki nga moko te tozalaki ba femme internationale bo baza olela pona RDC ba vieille femme bandaka à partir ya 50 ans tina likolo oui tozala bana na biso baza na ba 47 à 48 ans mais ba mama otokota ki na bango na kobe basaka ba mama âge bande à partir ya 59 ans 60 ans 70 ans 72 ans toza même na mama ya 86 ans mama na biso Béatrice balingi komonisa elongi te botouti na bango na kati ya kobe ndenge tokaki numéro 1 mwana somi oyo nzambe aponi alobi bamama nanga bokota bolela nzambe aloba toza kozela nzambe aloba nzambe akata makambo message oyo opesa bino bana nzambe tozwi yango le 6 na butu na 2h du matin ya le 7 nzambe alobi bamama nanga na kati makambo esili na kopesa bino mwa histoire moke ya Congo mais c'est comme ça se passe comme ça partout en Afrique mais na koloba bino ke bafricain bazwi bango en otage na occidentaux na kati ya manipulation pe na misère pe souffrance mais boyo kana mokinga mama na bino na lobela bino makambo nzambe alobi na ya koyebisa bino bana na nzambe alobi alingi ba congolais mingi puisque ba congolais ba mipese pane ba congolais ba leli ba congolais ba kufi ba congolais ba souffrir mingi ça fait 57 ans on nzambe alobi ya souffrance ya ba congolais tango batekaki mboka na occidentaux bazabolo o balingai biso toza na kati ya misère ya mwana bana na nzambe mokonzi nyonso akoka koya na kati na mboka ya RDC abengaki yango kala Zaire
tango ayokani na bazabolo ya mokili wana bazabolo ya mokili wana bapesi pouvoir ale aluki sikobo nani bakoya kovandisa na physique nde baoccidentaux asali na bango alliance alobi na bango alobi boya ya bino eza autant ya ngai na bato na ngai ezali autant puisque ezalaki toujours ndenge wana banda ntango tataka sango balongwe na pouvoir babomi Lumumba puisque ayaki pour le peuple eyalaki bongo nyonso bayaki ezalaki mpona koteka mboka bayokani na zabolo avandisi bango le babengi baoccidentaux babenga so biza puissance donc ozoyoka oke puissance ezali te ya lokuta yango na bandeko babolingo tango deuxième république ebandi troisième république ebandi quatrième république ezaka na kati ya vente nani yango alingaki koloba bandeko babolingo boyebi bitumba ya Tshisekedi wa Mulumba ezalaki mpona nini pas question ya trahison mpona peuple nanga mboka nanga eza na bozwi bapeuple oyo babotami na kati ya mboka Congo esengeli basepela na bozwi na bango kanganwa ya kokaki jamais kokolabore parce que baoccidentaux boyebi normalement nanu banoko na biso ba belge baka kolinga Tshisekedi wa Mulumba te personnam omulende balekisaki Lumumba tango muzaye après avoir contraire surtout qui amoni bomengo alobi jamais peuple oyo a respirer moi moke babomaki yebi moko boyebi makama ndenge ezali baye kozwa boyo bauti kolongwa sikoyo po bati kolongwa sikoyo tango bavandi bayokani na bazabolo bakolinga misère mboka na biso ale batie wana bandeko babolingo biso tokika kokoba na mabonde nga mama la bino yebi makama deuxième république nalobelaki nzambe nanga naza confesser na dénoncer zabolo na kokota sous makita mabete pour un peuple nanga souffrir et la carte kabali moko boye clique batu moko ba sepela pas question boye bi na bandi déjà pour dénoncer zabolo depuis 99 et lingo ba depuis 99 nga mama bina na ko dénoncer ténèbres boye bien na yaka na 2003 la kati ya mboka na 2003 2004 mutazalaki mokonzi ya nini ya ba député na assemblée na biso boyebi na assemblée nationale ezalaki mwasi mutazalaki présidente ya assemblée nationale mwasi wana ya bakinga na babomba bale akoyokanga zaka bomoyo ezalaki na mama na biso vice gouverneur ya ville ya Kinshasa ezalaki na mama na biso mususu bazalaki vice ministre bayambaki ngana ministre na biso Moleka Nzulama personnam bandimaki message wana ki na ngo pona ko consacrer mboka na maboko ya Nzambe puisque mboka ekozami na bozamolo na tango batata na bino batrahir balobi nini la malédiction du père de parents de grands-parents il suivra les enfants 3e jusqu'à 4e génération. Donc, Mboka Zalaki na katia ténèbres, Mboka Zalaki sacrifié, Nayaki na 2003. Nayaki na 2003, pasteur Azoyo Kanga, pasteur Nabiso Zalaki Mokonzi ya Mokonzi ya Nino et le Kaki, Azoyo Kanga, Kombo et Koya, Bandegoba, Bolingo Azoyo Kanga, Baza Batomi Balo, Bayamba Kingala, autorité, voilà, Nathalie qu'est-ce qu'il faut faire pour la Katina Mboka? Bandeko babolingo bakina kotuna mokonzi mboka na tango wana Kabila Joseph aboyaki abila ngyo kama kamana te makamupamba mais boyoka ndenge balodi que Joshua tellement pour la libération à peuple Joshua ala kinani bana na Nzambe na zo bisabilo ya solo bolanda ngai Tshisekedi wa Mulumba Etienne personnam ayaki pour la libération ya mboka soko mona ba ko PCT pouvoir na occidentaux na balobi à cause ya souci ya peuple parce que tango mokonzi akoti na kati ya mboka soki bato oyo wana oyo boyebi occidentaux baprofitaka biso bayana eloko te soki basinye mikanda peuple okomi malheureux mais Tshisekedi wa Mulumba alobaki pas question yango omonaki bandeko ti akomi mobange akei ekwa kosalema tembe nzoka Joshua telemaki alobi idéologie ya nani ya tata nakende gauche droite te Congolais boyoka prière na biso ba Congolais toze belé boto sambeli pour la libération mboka ko lelela Nzambe mutu na we ngama mama bino na kinda ko kota susu na kacha mayebo na ko kota na siko na kasaki pour la libération nzoka ene motema mabezo ke zalaki règlement de comptes Nzamba bina na suki olingo de mama ko la nzalo ko tufo ko bunda pour la mboka na yo suko lingi mboka na kangola ma tala mwa mobali wana fachi ozoyoka yenda za face à face na banguna ko bunda l'idéologie ya tata na ye pour la libération nesikanga mama la bino na zo ki décision il y a 2 ans la lobine mwana na ba fachi na télévision bosono na ko ebiso papa devant tout
le monde. Le Seigneur m'a dit, yo, en face c'est béni, n'a soutenu la tour à ma bonde. Groupe à ma maman, jubilé, intercession jubilé internationale, tout ça, voilà pour la yo. Zamba million de mutations peut sa pouvoir pour la libération de mon peuple et ACP là. Il y a pas la Nzambé des peuples état seulement, tous au monde de la Nzambé, tout ça qui a la carte à Kobe, Nzamba le bito téléma. Nzamba le bito téléma, bima. Pourquoi Nzamba le bito téléma, on a sali. Pas ces là qui m'ont moqué, parce que moto on a tellement sur le coup la mokozi na kati ya mboka pour la libération mboka kokoso ezalaki alors na ngaki na pese boanya akota kota tambola ba yeba makanisi na ye makanisi na eli makanisi esengo ya peuple na nga on a pese ki bozui ba yoka yoka ye ba koloka ye likambo ekosila yango na ye moko par maman bino mo continuer comme abondeli on était là en prière en train de prier écoutez. Tu auras arrêté tes prières. Tu auras continué puisque c'est la puissance de l'Éternel qui libère. C'est la puissance de Dieu. Magie, fétiche, sirène de cordes, yawapi et le côté. Ceux qui m'ont télé, Dieu Tout-Puissant, accompagne-moi. Je voudrais que c'est toi. Balobi ne mwana bandeko ba bolingo balobi oyo nzamba telemisi nana ko vandisa ye onzamba vandisi nana ko telemisa ye to saki na kata ba bondeli to ngaki nzamba revele biso soki ya solo a libérer mboka bana na nzambe boka makambo basi apaka ba moni yango basi apaka mwasi ya 86 ans nzamba talisiye nzamba talise nga mama la bino avant bango nyonso tout tant na lobela ki bango il y a 2 semaines bala ko ndimate bangaki bango mo pe nzamba lobela bango nzamba lobi na kati makambo bato oyo bazalaki koluka pasi ya peuple balia bapia banyokola peuple bato wana nzambe nga na sina koti na kati na bango balobi obino boyebi wana ba grande puissance obino boyebi o banyokolaka baafricain partout dans le monde nzambe alobi mpona RDC République démocratique du Congo akoti na kati ya bato wana asincarne na kati na bango ndenge na mama na bino na professeur bino na bike mupepe moko ekoyeba esika ekoya te ekoya kobouleverser makambo et la politicien moko ta libérer Congo Dieu tout-puissant l'homme de Galilée c'est lui qui a créé le ciel et la terre à côté les mains nzamba telemisi biso ba malobi botika esili alobi esili abuo pia batonga nazalaki kobanga nyonso ezala na côté Afrique ezala na côté Chine ezala na côté Corée ezala na IRSS ayebite ezala na Amérique ezala na Belgique donc nos occidentaux tout nzamba azwi bango nzamba simimite bala bango alobi na mwa disco bozo kota likamba peuple bokoyoka bato banyokola biso bayaki na besoin pillage bazwaka bango na bakonzi wana babingolo mpona mokonzi oyo aye mpona peuple bino bosambeli nga na yoki na koti na kati ya bato wana sikoyo na telemeli bato wana bazorapide nalobaka bazorapide bao banyokolaki bino peuple boza kokende boko kendeke babenda boke babenda bakepite bozomona bato babomaki bino o banyokolaki bino baza nano bazomilakisa lokola baza bagangi nzamba alobi na ngana komisa bino peuple congolais bato batangisaki makila na bino bato babomaki bino bato babebisaki bino ye moko azwi en charge na bango ozomona ndenge azosuka azosilana na bango nzamba alobi na ngana komisa bino le président oyo akoti pouvoir ya 5e azali oyo akoti pour l'intérêt ya peuple na ye yango wana peuple fungola matoi eza malamu eza bien opposition ezala mabe te mais boyoka nzambe na kina lobi movanda nanu kimia puisque so bozala kati ya distraction bokoyeba te qu'est-ce qu'il faut faire nzambe lobi na komisa bino movanda kimia makambo akoganga lisusu eza te makambo ayikiki ezali te Dieu tout-puissant a telemi armée céleste ya nzambe telemi nzambe alobi azokota na kati ya armée ya RDC azotia ordre azokota na politique ya RDC azotia ordre azokota netas azokota bino moko boyebi maison civile armée politique donc il y a des parlements sénat nzamba nebelo nzamba osala te nzamba lobi na biso esili ko na lisusu te na teleminga imoko na zako simba gouvernement ya fati na zo simba peuple ya RDC bozo sepela ya mwana na nzambe botanga na mingi na lobala binote na mingi na lobala binote na kota politique tene ko pesa bino message fort on nzambe alobi président a du pouvoir azali pona ko nyoko la peuple te azali pona ko sepelisa peuple
yakoti abi boko mona azotinda misolo ba milliard azotinda ba américain azotinda ba occidentaux azotinda donc na niveau Afrique na niveau monde entier ezo soutenir peuple congolais oh yo koloba soko lobi 1 soko lobi 2 nzamba sakitisi armée céleste nae na ngina tangela bino message nzamba pesi so na mokanda Isaïe 42 à partir du verset 12, boyoka makamuzamba alobi. Funga mato ino congolais boyoka makamuzamba alobi. Nzamba alobi boy. Alobi? Alobi bo toi ne crains rien car je suis avec toi. Peuple congolais, Dieu est avec toi. Il est avec nous. Alobi? Alobi? Ne crains rien car je suis avec toi. Ne promène pas de regard inquiet car je suis ton Dieu. Alobi boy, alobi, je te fortifie. Je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. Kota la gauche droite te. Ayena bokonzi nyonso yako sungayo na loboko na ye ya mobali okoyoka nzamba lobibo alobi tous ceux qui sont hérités contre toi ils seront réduits à rien o nyonso anyokolaki yo bande ko babolingo déboulement bokoyoka ngaite déboulement ezoko kita alobi et ne traverse alobi tous ceux qui sont hérités contre toi ils seront réduits à rien déboulement ils périront ceux qui disputent contre toi ils périront ceux qui disputent contre toi ils périront ça c'est Dieu qui parle ce n'est pas moi alobi boy alobi tu le chercheras et ne le trouveras pas. Tu le chercheras et ne trouveras pas. Okoluka bango ba nyokoli yo e ba kokota na kati ya kobe déboulement. Bino moko boyebi yo. Bande ko ba bolingo alobi boy. Alobi tu le chercheras et tu ne le trouveras plus. Ceux qui suscitent querelle, ils seront réduits à rien, réduits au néant. Wana nzambe ngaite o. Ngaite bande ko babolingo wana nzambe. Alobi? Car je suis éternel, ton Dieu, qui fortifie ta droite, qui te dit ne crains rien. Nzambe, je viens à ton secours. Ne crains rien. Ne crains rien. Vermisso dit Jacob, biso anabana Israël, faible reste Israël. Alobi, je viens à ton secours, dit Éternel, et le Saint d'Israël est ton sauveur. Voici, je t'ai fait de toi très tôt, ignon tout neuf. Ozoyoka, tozo zonga bato ya sika. Alors, il passe na biso surtout ekoleka. Souffrance milelo na biso ezoleka. Bana Congo, to ba mama la bino. Ça fait aujourd'hui 8 mois o biso tozali na kati ya losambo bandeko. Banda fatia banda ki campagne. Landana très bien. Na bisa kioni. Nana bisa ko na lobi bana na nzambe bo bangelo côté oui tozo banga banga po toza batu tozo bibile po tozo yoka yoka boya côté yo banguna baboma biso bangonde bana bokonzi ba nzamba lobi na kuta asa kiti asa kangi binoko bakosa lo ya kosi wana ya lo kuta botala Daniel abanga kite bakosa lo kuta kitela ki bango bu bakomi ko caresser nzambe lo Daniel azan nzambe akokama yama ba de ko bolingo nzambe afati vite azan nzambe akokama ata bo fingi biso ata bolobi likambote me na ko confirmer bino peuple bana nzambe bo vanda ki na koloba nini papi kamwisa yokuna na tindika oyebi tango zalaki na mokonzi na ba Congo boko kene ba campagne na benga yo na tongo 6 heures na bi papi kamwiso sali bien kangama na tindika sima fati vite nzamba lobi na ngai bango de ba ko libérer bana mboka
bana Congo mutako sabinote bana Congo botika ba distraction na kopesa message wana nzambe tengai mona ndenge nanga fils mukoko tu as beaucoup combattu pour la libération du Congo zala kimia gouvernement sikonde zokita ceux qui fatigue gouvernement kiti et vandi ben vertuce bakoye bele misele kozale bele papa mama nanga za balanga lobi mwana nangai mbwa ya pressé awela mkuwa amulitala kabakata mkuwa to welela musune tikali yao lela ko sima mkuwa komo ko katango ebuka na te mais mbwa oya male bayaki azui musuni ya bien aller Jésus Christ est Seigneur mingi akolobala bino ezalité bana nyo surtout ya Congo boyo bozana inquiétude fatia négliger bino a négliger bino te bozela gouvernement bime vanda administration ezali makambo bele ezali ba mindele bakoya nzamba lobi azo tinda donc boko sepela ndema osikanate misale kozwama bo vanda nanu kimiao Nzambe akati makambo eloko akoloba lisusu ezalité Jésus Christ est na ndeko bisabino bana na ngai Nzambe akoti na bato bakonyokola biso peuple lobi po ba piye bien na ba mikozi na bango wana mais mokonzo a elelo solo na bango chitoko Nzambe apesa ki ebwanya lobi na bango 50-50 peuple nanga sepela bino pebo sepela mwana mingi akoloba ezalité botika kolanda balobaki basalaki non na ko sepela na ba opposant o balobi tokei mboka na biso to sungana ezali malamu bana na Nzambe to pesa Nzambe merci to sepela to tala na mwa mbula mitano yo nino ekosame ngana ko confirmer bino histoire esili Nzambe akiti si armée na ye ekokota na tendance nyoso baloki na bino bomona ba olisute bakolimo ka ndenge Bible lobi mingi akoloba ezalité na kopesa ka papa dona Nzamba pambola o papa dona na tango nyoso oyo mwana na ngai ozali tango nyoso koluka ba mama na yo c'est depuis lelo tozali na koloba bino lelo tozali 7 mai la sali vidéo na 19h mboka nazali na kolobate que le Seigneur vous bénisse tous Ingeta na lobikaka Jésus Christ est Seigneur notre rédempteur est vivant Nzambe abate la président na ba collaborateur nyonso abate la paix parlement abate la sénat abate la paix ba gouverneur la bangelo kote po Nzambe asakoti batonyo surtout ya makila na maboko Nzambe azosila na bango que le Seigneur vous bénisse Jésus Christ est Seigneur bye Nzamba pambolo papa dona Bolanda bino no surtout bozala branché na Sepela TV bo s'abonner na kasi soki na komi na mboka na Belgique bo yoka lisusu face à face na ndeko na bino maître dona bye bye Jésus Christ est Seigneur.